Nous avons vu euh, la, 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 plusieurs zoba toza na bango na mokili oyo. Nasi bafinga mpe zoba. Oh. Mais moto akofi nga zoba boye te parce que on a dit que moto so afingi nga zoba c'est que ye moto aza zoba. Mm. Donc moto bon bazoba ebele toza na basorte bazoba ebele toza na baelema. Oyebi elema? Elema oyebi ah, ah, elema mm. zoba mm. zoba oyo babengaka elema toza so na dadamati ozo comprendre et puis toza na, na fututu mm. oyebi fututu bosana ye ko ye aza zoba moko aza na niveau kibuzoba ezalaka na baniveau moko eza na niveau bacatégorie siko soki ozali soki oza fututu ntango fututu donc yo kibuzoba eza na kindoki okoma oza mpe ndoki comprendre oza susu nakoloba nayebi bandeko oyo bakobakisa mwa batempa mosusu na baastuce mosusu na kati ya fututu babakisa yango mpo elema elema aza zoba oyo ozo comprendre mm. amata bayebisi ye eh, omoni papi gen ntango na eh, papi gen neti père na bino par exemple papi mm. gen natindi yo ozwa moto mm. hein? mm. ozwa train hein? ozwa tgv okende belgique mm. ozo comprendre mm. donc ou euh, bon exemple moko euh, typique ozwa tgv ok omoni ke mbongo bapesaki yo okozwa yango tgv te billet ya tgv eza cher mpo okende allemagne bie okende belgique mm. mais eza na france ozo comprendre mm. donc yo sikoyo okoloba ke non nde naza boye nde naza boye convoiturage mpe ezalaka donc oyo awa pere atindi ngai nakoma kaka na destination nazwa likambo ayebisaki ngai nazwa nazonga na wana ya kopesa ye mm. donc okokende bamoyen tout mm. mais yo tellement bayebisi yo sikoyo tgv epuis mbongo bapesi eza ya kokoka te na ndenge abiye yo ozongi na obi ba tgv eleka te epuis mbongo ekoki te aussi longtemps ozomona ba convoiturage eza omoni elema niveau ya elema yango wana oza comprendre mm. eh. Quelle décortication omoni niveau ya elema yango wana mm, mm. sikoyo niveau ya dadamati zoba oyo babengi dadamati aza zoba oyo ozomona mpenza ke non bazolakisa eloko babe omoni ekoti oyo bilamba oyo papi gen na sezongo balati eza viole yabi te elamba oyo nakomi naomona yango eza rouge Papi Gene, Papi Gene tolobela vie. Nyonso outi epa wapi? Nazalaka moninga na yo te, ngai se Beni Kopopo Lipo kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gene tolobela vie. Oyoka Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobela vie. Est-ce que nga naza moninga na yo? To toza baninga na bango? Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gene tolobela vie. En gros Jenny, Papi Gene, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. C'est opérateur Modogo Jaffa Koffi Frenchman. Papi Gene tolobela vie, est-ce que nga naza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga aza moninga naza moninga na yo te papi gen tolobela vie azalaka moninga na yo te je suis pas ton ami papi gen tolobela vie ça c'est Lidjo Kwempa le grand samouraï de la nouvelle génération papi gen tolobela vie est-ce que nga na moninga no nga master no nga mata no papi gen tolobela vie nde azalaka moninga na yo te 4 le roi peintre Washington grand pays Papi Gen tolobela vie Papi Gen tolobela vie nazalaka moninga na yo te papi gen moi suis pas ton ami hein nalaka moninga no te bi bayuma wana 1 euro na poche kobeta masolo ya 1000 euro kebadi nazalaka moninga na yo te tolobela na biso te ngai mogroso na napoli nazalaka moninga na yo te tabike nazalaka moninga na bango te nazalaka moninga na yo te papi gen tolobela vie hmm. grand prêtre ye nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga na yo te tolobela vie tolobela vie papi gene papi gene nazalaka moninga na yo te nazalaka moninga na yo te sami mokili confirme tolobela vie papi gene nazalaka moninga na yo te. Mobali ya pembe. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Topesi bino mbote partout bokodispose batemps ya kolanda biso boye à travers Tolobela Vie officielle. Lelo nana Celezino mec d'ici esalema mikolo ebele. Bato mesaka komona biso chaque semaine, biso bama otuna mais bosala so émission te, bobebana. Tobebana ndenge nini na Celezino? Bacontre ta biso to baparent boyebi mboko mpe mondele mosala nini nini nini, mais en tout cas tozali soki Nzambe apermettre, soki batemps epermettre, pourquoi pas tondo osala lisusu bémission, tondo osala par semaine ata une fois ou deux fois, pourquoi pas. Washington, merci na yo. Didier, merci. Ah, nazomona lisusu Emile Bamba de Zurich, Emile Bamba de Zurich, Picho Pacho asota likonko na Norvège, toujours force. Asota likonko bakombo na yo ya Papi Benadon oyo ba bagrand yaya po sote likonko grand noko. Emile Bamba de Zurich. Emile Bamba de Zurich, osangani moko kozwaka bakobamba yo mpenza comprendre. Donc Emile Bamba de Zurich, na profite napesa yo mbote, asota likonko. Picho Pacho. Picho Pacho ya kombo wana grand noko, oyebi à partir ya kombo namona oza vrai noko. Vrai noko. Voilà, asola mpe bien, très bien. Voilà, Celezino na yambi yo, tosola mikolo ebele. Boni santé? Boni libota? Tata ya bana? Ouais papi, santé yango bien, et puis libota eza très bien. Nzambe azobatela nde balobaka na français, Dieu est au contrôle. Alors Nzambe, soki yo opansaka na ye, Nzambe pa opense na yo. Donc yo mo ozomona physiquement la santé, ça va bien. Nde tokolobaki moralement ça va, familialement, physiquement aussi ça va, selon les maîtres des circonstances et des temps, lui-même alpha et oméga, comprendre. Donc mais moralement, côté monsieur, c'est pas bien, parce que jusqu'aujourd'hui, je crois que vous savez ce qu'on est en train de combattre. On est en train de combattre, on combat une cause qui est juste et plus noble. Donc voilà, toujours combattre ti tokoma Kinshasa, tokoma Kinshasa. En tout cas, cette année, je crois que si nalobaka si Dieu le veut, cette année, tout ça, si, tout ça doit changer et tout va changer et tout le monde doit partir comme elobaka musicien na moko ya mboka, père nanga Marie Paul, alobaka tout le monde doit changer, tout le monde va partir et toute chose va changer. Donc je crois que ça va changer, le peuple congolais na combat oyo biso tozobunda, tokóma na kimia. Voilà. Mandefu poussé. Eh, mandefu poussé, kasi kolia bien te. Ntango nazolia nanga bien, bafufu eza kolambama ya bien, ya pembe mpena, fufu ya pembe omoi, bafufu ya Belgique wana oyo badesina nini, badesina ibu, badesina ibu, ozo comprendre. Nyonso masekola gaya wana. Nasomba oyo ya 34, soki ya 30 kilo, ya 30 kilo, ezalaka ya 25 kilo, mais ezalaka 34. Olia fufu chaque jour? Chaque jour. Nzambe asa fufu, oliaka semoule. Nga aliaka fufu chaque tous les jours, je mange de la semoule. Ah bon? Eh, donc nga mpe nako risque mpe nalie fufu na salade. Eh, mais nyonso bato ekotaka wapi? Na libumu kaka. Nyonso tokokotaka na libumu. Un certain temps comme ça, so olali na ntongo avokende mosala neti yo ndoko mwa obima 4 heures boye, donc nyonso to eutaka na libu. Donc baintestin grêle na ba na stoma, stoma mponaka eloko te oyo tokopesa ye akozwa. Voilà. Voilà, c'est les mec d'ici. Yo oza mwana poto ya ntongo, mwana poto yo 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 bilongo ya poto kala pene ya bafranc français. Nga akuta franc français, bato mosusu bayebi ete elongo ya franc français, bayebi 100 franc français wana oza couleur ne ebongo 20 franc bo 10 franc, bayebi yango. Osezini kozwa mokanda banda kala sika bafranc français bozonga kini te, po wanda ozonga te à l'époque, lelo te, pardon, à l'époque mpona ozonga te. Papi, nga tozala na yo, boyebi ke so lelo ta toyaka na mboka oyo, biso toyaka na mboka, toyaki na mboka mpo tozala presse te, tobotama na mboka wana. Pardon, nga kuna nakoli kuna parce que nabotama na Liège, comprendre, mais nake kokola kuna, nakoli trop kuna, comprendre, nasali na cascade mpo omoni neti biso lelo neti komi batata boye, to bapère to na bana bakoli mpe, comprendre. Mais sikoyo biso na baage ya bana na biso wana, tozwaki déjà mode en avance. Bapère banotika na ndako, bo père azolinga kutu te yo ayoka yo okenda kodébrouiller, parce que ye moto azosala polia. Mais na babulu na biso deja, tokona babulu ke biso moko fo tosala po to Tobima na age, age ya puberté deya oyo bango babengaka awa mm. age ya puberté, baosala baparent bazoganga kosala bamobulu banini banini mm. Mais biso na baage wana deya toyaki, puberté ezalaki te mm. Puberté ezalaki na sagesse, puberté ezalaki na koluka mona mpe comprendre eh, chance sourire bu obungi, famille mpe esepeli lisusu. Opesi père na bino un plus, eh, obakiseli ye eh, un plus na ndenge akoluka, na ndenge akobokola famille nyonso ya bino. Ozo comprendre mm. Donc yango nazoyebisa oke nde toza boye na ndenge moyo ya bien. Nayaki poto nde nayaki bo nayaki koluka. Ntango nayaki koluka, ya eu des moments opportuns ekozala mpe oso préparaki olingi okende, mais bacontre temps kaka bacontre temps nazokende, mais contre temps, mais Nzambe ayebi nde asalaka makambo na ye, parce que biso te moto osalaka temps. Toyebi biso ke Dieu est le maître de circonstances et de temps mm. Donc à un certain temps aoyebisa yo ke non, voilà, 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 c'est bon, ozokende, okende. Ntango yokutaka, ntango oyaka bikili, na sûr okutaka poto discipline moko ezalaka, na sûr? Oui, ntango biso toye poto, normalement ntango toye poto ezalaki na omoni eh, nanga na expliquer eh, mwa trajectoire moko boye eh, mwa bato fo bacomprendre eloko nanga na expliquer. Omoni bagrand frère na biso oyo baza liboso na biso, oyo bakoli mpenza na ntango bagrand frère batraverse, bagrand frère oyo batraverse ntango ya Kasavubu, batraverse na ntango ya Mobutu. Ozo comprendre? Mpo biso toyaki mpe na ntango ya Mobutu, neti ngai na yo par exemple, génération na biso na bamasa mosusu oyo bazo se sentir ke baa na bagénération na biso, toye kozwa relève ya bagrand frère wana, comprendre, oyo batraversaki ntango ya Kasavubu et puis bakoti ntango ya Mobutu. Ntango Mobutu ewumeli ya 32 ans mpe, donc nakanisi tokozala kaka hexagone moko na ntango ya position wana. Ozo comprendre? Donc discipline eutaki déjà, bazalaki déjà na discipline, parce que soki otali bien, la plupart des gens, la plupart des grands frères oyo biso to oyo biso okokuta, la plupart des grands oyo biso tolandi na nsima, oyo génération na bazali awa, bagrand frère wana nyonso bazalaki bagrand frère oyo bakenda baclasse. Okomona motu, mpo mona motu atanga te de nini ya mwa pasi. Donc génération yango biso toyokuta bana savoir vivre, parce que omoni, banc de l'école ezalaka mpe, ezalaka très important très très na vie ya motu. Très très. Banc de l'école eza très très important na vie ya motu. Ozo comprendre? Biso bayo nde tolobaka boye, so tozoloba boye parce que un zoba koloba boye te. Nga nakozala zoba te. Moto anga qualifie nga zoba, c'est que ye nde moto aza zoba, mpona makambo nga nalobaka, na makambo nga na signifiaka, na makambo nga na décortikaka. Nakanisi moto so aza zoba kodécortika yango te, parce que nous avons vu ba plusieurs zoba toza na bango na mokili oyo. Nasi bafinga mpe zoba? Mais moto akofi anga zoba boye te, parce que wana abi ke moto so afingi nga zoba, c'est que ye moto aza zoba. Donc moto bazoba ebele, toza na basorte bazoba ebele, toza na baelema. Oyebi elema? Elema, oyebi elema? Zoba, zoba oyo babengaka elema. Toza so na dadamati, ozo comprendre? Et puis toza na fututu. Oyebi fututu? Bosana ye ko ye aza zoba moko, aza na niveau kibuzoba, ezalaka na baniveau moko, eza na niveau bacatégorie. Siko soki so siko oza fututu, balingi fututu, donc yo kibuzoba no eza na kindoki, oza mpe ndoki, comprendre? Oza susu nakoloba, nayebi bandeko oyo bakobakisa mwa batempa mosusu na baastuce mosusu na kati ya fututu, babakisa yango, po elema, elema aza zoba oyo ozo comprendre. Amata, bayebisi ye, omoni Papi Gen, ntango Papi Gen neti père na bino par exemple, Papi Gen, natindi yo ozwa moto neti ozwa train, ozwa TGV okende Belgique. Ozo comprendre? Donc ou bon, exemple mo typique, ozwa TGV, ok, omoni ke mbongo bapesaki yo okozwa yango TGV te, billet ya TGV eza cher mpo okende Allemagne be okende Belgique, mais eza na France. Ozo comprendre? Donc yo sikoyo kolobake non, nde naza boye, nde naza boye, convoiturage mpe ezalaka. Donc oyo awa père atindi nga nakoma kaka na destination, nazwa likambo ayebisa nga, nazwa, nazonga na wana ya kopesa ye. Donc okokende bamoyen tout, mais yo tellement bayebisi yo sikoyo TGV et puis mbongo bapesi eza ya kokoka te na ndenge abiye, yo ozongi na obi ba TGV eleka te et puis Mbongo ekoki te. Aussi longtemps ozomona ba compatriotes eza. Omoni elema, niveau ya elema yango wana. Oza comprendre? Eh. Quelle décortication. Omoni niveau ya elema yango wana. Sikoyo niveau ya dada mati. Zoba oyo babengi dada mati aza zoba oyo ozomona mpenza ke non, bazolakisa eloko babe omoni ekoti oyo bilamba oyo papi gen na sezo balati eza violet. Yabi te elamba oyo nakomi naomona yango eza rouge bien vert wana. Sikoyo dada mati, donc sikoyo exemple ya dada mati nakopesa ngo motu neti nani, moto babengaka nani oyo nani, comme nani wana, papa ya matama ekweya wana, papa ya eza komanke respect te, mais ya décortique ya description, comprendre, nafingi ye te mpo afingi bato, afingaka matama ekweya. Père yango aka politicien wana, motema mabe, aza lokuta. Père yango kominaka nani, aki ministre information na ntango ya le président honoraire nani oyo, kominaka nani, aki ministre information nani oyo? Amutetela. Amutetela, père yango. Ah, vieux Mende. Ye wana, omoni dada mati nde ye wana. Napesa exemple, mais ye makambo mona bato, makambo bato bazomona boya mona yango te. Dada mati aza ndenge, dada mati aza ndenge wana. Donc bayebisa bino, omoni moto okomi na papi gen o te, ye te, o ye te, mwana ngaba te, mwana oyo tobengi mpe papi gen, olobi mpe oui, ozalaka wapi? Nazalaka na ngaba. Yabi te, ye te wana nde dada mati. Comprendre elema, ocomprendre, ocomprendre mpe te. Sikoyo fututu, sikoyo fututu nde suka. Fututu sikoyo toza na temps ya koexpliquer yango te, mpo ekozwa biso temps so todo décortique yango. Donc ye aza ndoki, donc fututu ndoki, donc bazoba ya marke wana bazali. Sikoyo imagine toi, sikoyo nga sikoyo nazo décortique makambo ya boye, ale mutu moko ata na commentaire nde afe ngo nabenga nga zoba, mais ye mutu aza zoba. Ouais, maman, quelle mère. Bon, soki nga kotanga trop na bozoba na ye, ok, ngai naki mayele na ngai oyo na dekota na sagesse na ngai, soki nangi nasala neti moto moto aki na panel moko lelo, na panel moko, ndeko na ngai napesi ye mbote, Noble de Panama. Noble aza aza membre Noble de Panama, napesi ye mbote place. Ayebi nabenge CVV. Tozalaki na nabenge CVV, ayebi. Bon, Noble, napesi yo mbote. Donc sikoyo omoni toki na panel, namoni mutu moko akomeli ngai, akomeli ngai bi yo bolo bokitisa Selezino wana, azalaka mayele moke. Manquement respect. Oyebi, il fallait azwa quelle mare, mais napeseli yango ya mankoma, ya mankomi, oyebi ya mankomi. Nabeti, omoni yo journée na yo lelo elali, olala obebi, olala bien te. Nakomeli ye te, nakoloba ngo te mpona bamwa ndenge naa na bakonzi lelo ya AFC ba M23, toza bato éducation, surtout tozokota mafobongo ye aloba bongo pourquoi? Mais eza kati yango toexplique yango fututu mpena wana, fututu. Donc buzoba esangana na kindoki, yaloka ponda madeso. Ye azoqualifie, donc ye omoni ozoba zoba nde ye. Ye mama na zoba, donc ado bafututu omona bato kwa bazoba. Ye aza zoba, eza nango ndenge nde ya kozala zoba. Donc fututu grand chor. Donc grand ndoki aza su zoba, mpo balobaka mpe ke ndoki zoba, mpo ndoki azalaka grand zoba, oyebi yango. Ndoki akoya mpena mona ye papi gen asalisaka biso na famille madame, momona mpe na soir ozoya kolela ya papi, ya papi, me ndoki te, yaloka bandoki lowa oyo nani, pasteur Gili zoba, dada mati azomona be sikoyo. Et puis bandoki bafututu yango bazalaka komona kibuzoba osala ya ye moko, azoyeba mpe mango azosala, aza zoba, donc aza mpe ndoki, mais okomona sikoyo azoya koréclamer so ntango amona kibuzoba yango eleki ndenge ya ye moko, ya bango moko, eya lokola bato ya UDPS na yo, tomona bango bakomi yango lelo diamba na Limete, misala ya na banomination na Philadelphie, ozo comprendre. Sikoyo bato bazomela diamba wana, bango babunda mpona Tshilombo akóma na pouvoir, me banomaka bino te, bozodeklare sikoyo na banani? Sikoyo ntango bino bozokumisaka ye, ye mofu anome bino, sikoyo ntango bozolelela, bozolelela banani? Bozolelela banani? Bolela bino moko. Omona niveau sikoyo ya kifututu, omoni niveau ya kifututu. Donc banome moto neti fils Mokoko wana, banome ye akende na biro yango, biro ekangama. Bon, moto abongo ozwa dada mati elema ou bien fututu, yo opesi position te, ngai te, yo moto oyo makambo. Bandeko oyo botala ngai na papi, boluka position bopesa ye, ozo comprendre. Donc sujet mpenza ya lelo. Tobandelaki na wana mpo tocomprendre ndenge nini tozokende, mpo tokóma wapi, mpo tosolola nini. Donc neti bapasteur Gili wana fututu azolela chef de l'État: keba, bazolinga baboma yo. Mais yo, yo mozolinga bobomisa ye parce que bopesa conseil ya bien te. Oza ndoki, oza fututu, voilà. Voilà. Alors, question ndenge ezalaki, natunaki yo bongo par rapport ya mikili nde ozomona lelo ndenge vitesse opo te ezokei, mpona ozomona ngo ndenge nini na bato? Bon, écoute, kutu Papi Gen, tosotaki yango. Omoni, biso ta toye poto awa, nga aza na nga doya ya poto te, nga mpe te na bandi poto, et puis nga mpe te na osulisa poto. Mais quand même, mais eloko tosengaka kaka ke, en tout cas, il faut ndenge musicien moko JB alobaki, il faut respecter les gars qui ont vécu. Ozo comprendre? Ngai, bato ebele bakanisa nga naza mal poli, mais tout ce qui est basupérieur na nga, à moins kozala fututu to dadamati to ozala nani, nani elema, soki oza na oyo na baqualité wana te wana, ngai tosolola na biso bien. Et puis vie privée ya moto etali vie ya moto, etali nga te, parce que baka bien pour tous, chacun pour soi, bien pour bien tous. Pour tous. Donc voilà, makambo Papi Gen osala nga etali nga te. Na opesa Papi Gen conseil, mais soki ye alingi likambo wana, alingi ye, elingi ye, ozo comprendre? Alors sikoyo, Papi Gen, ngai bato toya kokuta na poto awa, en tout cas ngai napesaka na nga bango respect na motu tu, motu na motu aza na vie na ye, comprendre? Na bana opesa bango respect. Puis respect moko ezalaka na poto awa, ngai lelo namona yango ezalaka su te. Ozo comprendre ke omona mpena vie, mpena vie ndeni ezopesa mpe vie na yo ye sika, ezopesa mpe vie wana, ezopesa ye nini, volonté na amour, afongolo baporte, afongolo batrace, bani bani. Tonomona bana vie aza na place na ye vie, mais la plupart mpe ya bavie yango ebele babungaka mpe banzela mosu. Omona aza coiffeur, azolinga koma musicien. Ozo comprendre? Ntango yo orepousser vie age yango, bakomelaka musicien yango te. Bafélix Wazekwa bazalaki na chance na batubi, oyebi tubi karma pa, bazalaki na bachance, bakomi bamusicien na baage wana. Ozoseka nini? Pire vie na yo. Nani? Ya tubi, pire vie. Te, aza pire te na te. Ngai na ye toyebani te, ngai na ye toyebani te. Nayebi ye kaka en tant qu'artiste, nayebi kaka en tant qu'artiste mo ayemba bavoix rock, comprendre? Nayebi ye kaka artiste, comprendre? Nayebi bango kaka baartiste. Bon, bakoma na bango baartiste, comprendre? Bakoma artiste, nayebi ye kaka bongo, comprendre? Mais nga, ye ayebi nga te. Nayebi nga ke moto alingi nga na koyemba, bayebi nga na ndenge wana, bayebi nga moto grand chanteur alingi nga na koyemba, mais ye azwani bakisi te, alingani bakisi te. Abangani kisi. Nabanga kisi mabe. Continue na, continue na. Ozo comprendre? Donc baninga wana, bavie na biso wana, en tout cas bango nde exceptionnel mpona makambo tu. Baexception ezangaka te. Bavie mosusu mpenza ya omona mpena vie na biso mpenza aza vie mokolo mezoba neti ngai na Thierry, Thierry, Thierry Boduka, masa na nga moto alaka na ye na bapresse liteti, bamasa na nga bapapi Luindula, comprendre? Bamasa na nga lokola bapedri, c'est un mec d'ici ya lui, donc bamasa na nga lokola bagloria, papa Nganda Ntaba. Donc biso toyebi vie na biso moto tobanda kozala na ye, azalaka coiffeur. Vie yango totanga na biso kombo te. Celui qui s'est appliqué connaît l'affaire. Oyebi yo, naoloba na yo, naoloba no na otangi ngo komona te vie yango, mpo bacoiffeur baza ebele, comprendre? Et puis ayekola nde mpe na coiffeur na poto, coiffure na poto, azalaka coiffeur. Sikoyo vie yango sikoyo akoma kolinga, sikoyo akoma sikoyo artiste, soki mpe comédien, soki mpe cordonnier, soki mpe peintre, toyebi te. Mais ye mpenza alobaka ye aza artiste, amikomisaka deya place oyo na baproclame ye te. Nde baloba bana bato ya Maison Mère, soki no babengi yo président te, kozala presa kondima te. Mais ye princesse akoma après. Sikoyo so tolingi toloba sikoyo makambo mosusu, tokoloba nini na baexception oyo bazwi ya ndenge wana, badamati ya ndenge wana, ozo comprendre? Mais la plupart des vieux, la majorité, towana neti bavie baza ebele, bavie neti neti l'éclaireur Metsuri, napesi ye mbote place azali, napesi vie na nga Jansi Kindudi, ozo comprendre? Soki toke mpena mosika na opesa bavie na nga neti bafondro, fondro, fondro, ozo comprendre? Trois fois, yalinga babenge trois fois. Fondro fondro fondro. Et puis faut miso là. Eh, donc ba vieux oyo nga apesa bango respect. Ata kuta kosala mpe mwa gaffe, comprendre? Mais aza vieux olobele na respect. Bato wa ba depute nzuzi, bato wa ba eh, masa na nga moko toyebi na masa na nga moto na poto to umene nani Prudence Mbangi, Bazamba, chef d'équipe na ngai, hein? C'est mokonzi na nga na mosala na pesi yo mbote place ozali. Ozo comprendre? Ba vieux lokola ba Marcelin, ba vieux lokola ba Antonio, ozo comprendre? Ba vieux na nga baza mwa trop ba nini, comprendre, hein? Eh, ba vieux lokola ba nani ba nani ba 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 trop mais ba ba masa na ba Théo Masamba, ba El Bito Coiffure, hein, ba vieux baza mwa trop ba nani ba vieux nani, eh, Kosi Kosimato, Monsieur Borel, le grand chanteur, le grand chanteur, Tutu Katia, allez, Elonga Sika, eh, le colonami. Ba vieux en tout cas. Ba vieux ba Jise Diboko. Comprendre? Ba vieux moko ya ko respecter. Comprendre? Ba vieux ba corps coordinateur. Ba vieux na nga wana. Ozo comprendre? Donc nakuta ba vieux, ba vieux ba José Ngwete, ba vieux ba Docteur Jafar. Docteur Jafar. Hein? Docteur Jafar, grand prêtre kolo awa toza. Awa toza comme maranete awa toza. Oya biso awa toza oya biso ya ba Docteur Jafar. Eza te ke awa toza oyo mosusu tokoma omona ba faux po biloko to ba pirate ya laka. Ba pirate bima au moins bakomi awa toza ba a ilanda nebele awa toza. Mais oya Docteur Jafar ya awa toza. Vous comprenez? Et puis j'ai profité de l'occasion que Docteur Jafar a ça va produire sur parfum, ba biloko tout po yende kolo laboratoire. Yende docteur oyo yende chercheur. Comprends? Il y a chimie, il y a makambo wana nyonso eza ye. Yango na profité na pesi mbote Docteur Jafar na mama, place boza na pesi no mbote makasi na masa na nga Trésor Kabobo. Comprendre? Trésor Kabobo na pesi mbote. Vous comprenez? Donc wana tozongo soki revenir no nos moutons. Tango wana respect ezalaka. Vous comprenez? Mais question yo tuni nga lelo lelo yo lelo yo. Yo koki bato baboma monde, bato baboma Congo lelo eza banani. Eza génération lelo parce que dans tout le génération wana na biso quand même. Tokenda ba classe toki na mwa susa ba classe. Ata muta sisi classe te. Essentiel azwa ata mwa notion moko ya éducation ya scolaire. Aza bien instruit. Si si. Ozo comprendre? Si, si. Mais la plupart ya bato mboka ebebi. Mboka ebebaki déjà na mboka nde komo be tshilo mondenga bebi si si bien. Ye so bato bakei ba classe te. Eza kaka te que faut bazala na ba notion scolaire, ba éducation scolaire. Eza sur na éducation ba savoir vivre à l'environnement. Ozo comprendre? Baza nango te. Baza, la plupart baza d'ingrats. La plupart baza ba, ba tu peux pas comprendre. Donc voilà, c'est ce que je veux dire. Donc éducation changée par rapport à la situation. Non mais il y a mboka pe. Voilà. Kala, obi ke kala pe zaki moto aye. Hein, atazani mal éduqué. Mais tango aye akomi awa na poto ndenge amoneli bata poto baza éduqué ye bango akota. Mais oyo lelo komi so moto aye ka mbala moko donc c'est soit azaki impoli akomi 1000 fois. Donc c'est ça qu'on dit. Donc les gens là qui viennent aujourd'hui, ils ont même pas oh bah voilà ce qu'on a point de vue moi bazobenga na point moko ya intégration. Donc nous quand on est venu en Europe ici, hein, nga atamboli mwa ba pays, na nova en Angleterre, na Canning Town, na va na Watamso, na va na East, na Rome Road. Comprends ba masa na ba zoko ba vie na ba vie Sheda, ba Bosco Loko londonien, Henri Papa, na ba José Niaou, ba vie na nga ba Jimmy Liko na Mpunda azakuna, ba masa na ngai ba Ntoma Gisi, Gi, ba, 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 sanga ba se belé, ba, ba, Lor, Malalu, comprendre? Ba, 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 la reine d'Ingambote, ba, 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 na, ba, na, ba, na, ba, ba, Don Kinti, ba, Yves Kinti, ba, Chouchou na Kinti. Vous comprenez? Na ba Londres wana. Nga na va na Autriche. Ba vieux, ba, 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 mbasa na ngai, Pepe Muzombo ayebi, na va na Autriche. Comprendre? Na va na ba vieux na ngai, je, nani, na bosani kombo na vieux na ngai. Ah, bon, ba vieux na ngai kaka na Autriche wana. Na va na Belgique, na va na État Noir. Autriche, kota ba Lik Makanaki. Kota ba Lik Makanaki, comprendre? Frère Paul. Na vandi na Prisonnier Nzambe. Na vandi, na vandi na Belgique, na État Noir, na vandi na Anderlecht, na vandi na Ribeaucourt. Ozo comprendre? Na vandi na Charleroi, na vandi na Nivelles par grand prêtre Richard Luemba. Mikoko na olinga na pese mbote pater grand prêtre Richard Luemba. Na moni pe en direct des États-Unis. Hein, aki na Londres, sikoyo aza na États-Unis, aza moi tour du monde. Bravo mon frère, bravo mon frère. Hein, maman na sapeur, grand sapeur kolega ba sapeur. Tous les petits monsieur todo mona ba la saka bilamba ba la ba yemili ba yelelo. Mais je vous demande, il faut s'intégrer. Bas'intégrer te. Bango bakoloba na ngai oyo s'intégra, oui, ngai as'intégra parce que intégration na ngai eza mwa différent. Naza na baprincipe na ngai. Soki yo oyeli ngai ofinga ngai na makambo ngai azoloba ya solo, ofinga ngai na ofinga yo, là ça fait pas partie de l'intégration. Ça fait partie de, babenga yango nini, de babenga yango nini, de remise à niveau. Nazo remettre bino à niveau. Ah oui, nazo remettre bango à niveau parce que vous avez rien dans vos caboches là, vous avez rien. Donc dans la caboche, il faut avoir le cerveau. Si vous n'avez pas de cerveau, le cas contraire, vous avez des farines et des caca. Ah voilà mon frère. Dans les caboches. Oh, dans les caboches, ouais. Vous ricanez pour rien, vous êtes en train de manquer de respect aux gens. Surtout bato mingi bauti banzela babingi. Tolobi te bango to bango to ba ndenge moko. Oyo alingi komikomisa ye akoma ndenge wana, mikomisa na yo. Mais biso tolobi ke ya des ba exception ezala na bakatu. Bato so bauti ba Grèce, mais la plupart ya bato wana nde baye awa, ozomona oyo, nous sommes différents. Yango biso ekomaka kaka nde baloba mpena banka mpenza, banka bavie niarka, bakoko waya, bajosé Wanduka, ozomona nde balobaka babike non, nde eza boye. Moto avopesa mbote, fo oyeba ye. Oya pa ngulungulu, apesaka mbote te nde nini? Na opia te, na opia te. Nga na mama na nkapo baba litutu ya kanda te, mais litutu ya réservation wana, réserve. Biso toabata matutu mpenza, donc litutu ko comprendre. Donc tozwa kopesanga mbote yaka na ndenge ya respect oyo s'expliquer: vous êtes qui? Vous voulez me saluer en tant que qui? Et je te connais pas, on s'est croisé jamais nulle part ailleurs. Tu vois ce que je veux dire? Donc moi, je suis un mec d'ici. Sera de Mazikou Nzamba Njini. Sera de Mazikou Nzamba Njini. Ce sont des gens il faut te respecter. Tokuta bango na poto. Ba Sayo Malosa, ba Shanga Banzutu, Ah, Shanga Banzutu. Shanga Banzutu, le vrai kimbangiste. Le vrai. Ba vieux na biso. Ba Léon Manaja, ba vieux baza mo ebele, mais ba kombo mosusu ezokima. Ba René Nkokila. Ozo comprendre? Donc ba vieux baza tellement ebele, comprendre? Vieux bo excusez ba mosusu na tangi te, botindela nga ba kombo parce que je connais vos valeurs. Bato bazoya lelo na poto bakoya komankaka bino te. Et puis so totali bien bakote mosusu, nous avons vécu aussi avec les gens, bamasa na biso mpena oyo, badodo Lumeya, bajibe le Coran, bato oyo bawani lelo, ozokoba barodi fula, bapati banzuzi, bakevin Kamuzuna, tous ces gens là, tu vois, voilà, bakevin Kamuzuna, Zlatan, les gens là, on était ensemble. So tokende na ngambo ya Belgique, babubulu, c'est ça yo, banani, ba Joël Killer, ozo comprendre, ba Patrick de Panama. Poto respect. Poto respect yango wana. Poto bato wana otanga baki mpena ke soza respect te wana, intégration te, bakolia o mpe bapesa mpena intégration na ndenge solo. Ozwa intégration na ndenge mpenza ke ozwa intégration na ndenge mpenza ya bayaya mpena ya poto quoi. Ozo comprendre? Bosambela lelo boye poto ya bien, comprendre, boye poto ya bien. Donc saison oza mangituka. Biso non, neti bafrère na ngai na oyo tosambri wana, bango wana, ce sont mes frères, baya bafrère na ngai. Te, nazobaka par rapport ya bana oyo, bana oyo basala buso. Bandeko buso oyebi. Donc napesi bango kutu bambote. Gelon Nzongo, napesi yo mbote place oza wana, motu na ngai oyo eleka eleka nango. Et puis towana biso bamasa baebele na poto, banani, bato wa banani, bato wa mokubwa na ngai Dadi Soso, Dadi Soso immortel, bato wa Spajari Tembo, bato wa baza ebele, comprendre. Donc mosoba ya ndenge wana, bablankisi makambo place aza, bapesa bavie nanga mamsika mavwako. Donc ezalaki songo manque fi mo respect, yebaki bakoyela yo. Soki omanque respect neti lelo mpe ezalaka nango, mais omoni kaka lelo tokomi bapere, omonaka bana akende so mbila, comprendre, oyo ate nabatela makambo na ngai. Puis conseil na mpe ebele mpe baye mpe nsima na biso, bacomportement na bayaki nango, bayebi kos'intégrer te, bayebi te ndeni basalaka lumbelumba ndenge ya poto. Baye mpe lelo basala ebele mpe bazongia, ebele bazongia opuisque bamaster na onga na ntangi ba la plupart ya bayaya mpena bazulu mpenza ya poto, bakoli na bango, bango baluka bavie na bango. Ils ont rien à faire, ils ont pas le temps de faire cette intégration par la force. Po toboko intégrer bato, ozomba bavie wana, bagisi mwanga, barobi ngele, ozo comprendre, bato wa Nzambe botu napesi yo mbote place. Nzambe, bato baza ebele, bato baza ebele, bato mosusu baye bono vuma lebo tala. Yo bino bosakana, ocomprendre? Donc tosenga na bango mpo toza yango ya motu te, mpo toza mokili neti mokili nyonso. Nzambe asali mokili na ye, aponi baparti na ye mpe tokende luka na place. Toyaki na misère, tokima misère. Baparent na biso bakimi bamisère, baye mpe kobota bamisusu awa. Donc tosangana, tozala bomoko. Soki ondimi, oponi nzela na yo, ngai na kojuger yo te, mais mutu na mutu na nzela na ye. Bokojuger neti bamisusu balobaka: "Yo okomi moto ya barebelles." Ngai nakomi moto ya barebelles te. Ngai nakomi moto ya AFC bar M23 parce que c'est là où je vis, nazomona vision na nga. Wana tokoya. Voilà. Voilà, napesi mbote epai ya sœur na biso Leticia Kibondo, hein, Fondation LK, motema ya papa Nick Nkanu, hein? Leticia Kibondo, en tout cas ya yango wana. Noël Ticha, mon pote Noël Ticha depuis Maroc, big up na yo. En tout cas Dede Ndombe, bana Maroc. Papi, na kati oyo maloba te, nasepelaki na baacte. Moni bato, bato baya ba intégration neti bino. So bwalaki ata 100 yango ozala bien. Papi Gen, namonaki action moko osalaki, Papi Gen, etoucha ngai. Yango nabaki ke ngai un jour, so Nzambe asungi, po tobandela mpe action wana, parce que totala bamasa ebele mpe neti na poto awa batika biso. Bamasa lokola bawalas, bamasa lokola ba Jet Set, nga na korécompense yango. So Nzambe, nasambela Nzambe apesa ngai comprendre. Bamasa lokola ba Trésor Use. Ah, action nasalaki oyo naenda. Okende kosala commémoration ya bamasta wana bakufa na Maroc. Natongeli bango mwa banini. Bon, makoki mpe ezalaki mingi te, nasali quand même mibale. Papi Gen, bravo en tout cas. Nabosanaki kuku na remercier yo. Nga bamasa wana toyebani te, mais toya bacongolais, toya ba Pierre Tomba ya bandeko na biso. Voilà, donc motu nyonso oyo ayebi kazala na ndeko nde na Maroc awa, en tout cas s'il faut aider, kohésiter te, parce que awa vie pene eza te. Bandeko biso, makila na biso. Makila yango wana. Omonake tozosengaka bamboka na biso mpenza, batraîtres faut bakende, badétourner, bamiyibi faut bakende. Tozwa mwa makoki en tout cas ya kosalisa mpe bandeko oyo bakweyikweyi na baguerre. Voilà. Par là. Alors motu wana ezali makambo oyo, impolitesse ekomi makasi boye, ezali mpona retour ya musique to eza nini yango juste? Non, non, nabia Papi Gen, nabia. Est-ce retour ya musique mpe joue mpe? Songo natanga neti sikoyo, omoni nauti otanga mwa divers mo, mais tikelanga mwa temps nabakisa mpe mwa divers mo susu boye. Omoni na ntango ya kala, tondo omona bamaître, bamaître bayalaki awa, bamaître bazalaki bagrand maître, bamaître lokwa bavieux na nga Jean Paul Engambe, napesi yo moto, le lion, lion Jean Paul Engambe. Chef d'état major. Chef d'état major. Bavieux lokwa bavieux na biso, bamaître John, hein? Moïse, bavieux lokwa bamaître Poisson Gorbatchev, bamaître Bobo, bamaître Double One, bamaître na biso Puma, hein? Vieux na biso Puma, ozo comprendre? Tona bagrand maître mosusu abali ya danger na ye, bamaître Gourba. Lelo tona bamaître moko baye, bamaître yango mpe oyo baye, ozomona, tolanda nano exemple mpe ya bamaître oyo mosusu baye. Toboyi te, parmi bamaître oyo baye mingi ku baye na basport na bango, nabangi bango te, me nayosa mama parmi bango ya bamaître oyo azoyoka ngai, ayoka yango, ayoka yango. Maître moko boye, maître moko ozo kos'intégrer te, landa bamasa na yo, bamaître Cobra, bamaître Toxique Nyama Solo, Batura Mboma le mbatable, landa bamaître lokwa bamaître, maître Kamango, Mike Kamango, bamaître pe, bamaître Pagi. Badrapeau blanc. Badrapeau blanc. Landa bamaître wana, bana mwa ligne mo, bamaître Cédric Yoka. Bamaître Robert Nzuba. Maître Robert Nzuba de Lyon. Olandi bamaître Tramotina, ozo comprendre? Bamaître wana, c'est-à-dire bamaître wana, bamaître Calvin champion, ozo comprendre? Bamaître Goza, ozo comprendre? Bamaître Yvon Luboya, ozo comprendre? Donc baza bamaître moko bo baye mpo nga pene na boye na mwa masano, na mwa masano, nazalaka mwa masano, nga nazalaka mwa masano, nayebi kose défendre. Boya bobeti, bobeta, mais na fona masano na nga eza ya tout. Nga neti mikolo nakomisa yango su ya makasi na masano. Masano na oyekola mpe ya self défense su ya danger. Donc self défense elakisi soit kata ata libindi. Nga mpe mona kimi eyaka kaka mona kata ata litoi, kata ata mosapi, nga natikela ata te. O zole zole se présente, natiki na be madusu tuyau d'échappement. Okombela BMW na de tuyau d'échappement, ozo comprendre? Soki ozo mystique mpe. Belge en ligne, telefone. Wape maluta oyebi emonaka malamu baka tota litoi, mais zolo omona madusu etikali mpena, wabenga yango mayanga lele, mayanga lele. Oyo okombela, okombela oyo omona oyo otala mpena se otala na monoko te. Sikoyo to batuna, batuna pere moko, pere moko amona pere moko te na biso, pere yango sikoyo bakata ye monoko ya zolo, eya koseka te, me na bapesa kaka exemple, bakata ye mbebo na zolo na mino, sikoyo atikali. Sikoyo pere wana, sikoyo mosusu ayebaki te, awutaka na mboka, tuna te, sikoyo pere wana kikita nseva tata, oyebi kikita seva, ozoseka nini? Yeke nkita seva komi koyoyemba nzambi kamvangila, donc elakisi azoseka na ye te, Nzambe asalela ye ndenge wana. Oui, oza comprendre? Donc bamangituka ye ndenge wana, donc bamaître mosusu bali awa, moko mosusu nga na sport nazoyekola, moto oyo akoagresser nga, moto akomeka ata na nzela, nakomi soki kita seba. Alors eza mpona voilà impolitesse wana eza mpona retour ya musique mpe ezojouer mpe rôle te? Bon, omoni, retour ya musique yango na nga na décortiquer, mais yo okati nga mpona, c'est pas grave. Omoni, na ntango ya kala, na bamaître John, na bamaître ebele, bamaître Poison, bazotema na baporte awa, bazokota na ba bakota, bato bazokota ndule, ndule banda obanda 6 heures e ndule banda obanda ata mosusu 21 heures, bien 22 heures to 23 heures, ti na 6 heures. Ocomprendre? Ti na 6 heures ndule esili, bato basali nini? Bake. Bitumba ezalaka te, bitumba ezalaka te, éducation ebeba de intégration mpe ekota bango te. Ndeni bango baye na basystème ke motu to anga koma sape, ondire bayebisaki bango na Kisasa, po biso wana osala kisape na Kisasa, tona osala kisape na Kisasa, osomi batrabanga na yo, babetele mpena ensemble mpena ya mwa comphonie na bilamba mitu ayaki nango na njili. Obeti mpe sape mpena, bamona mpe sape. Mais sikoyo bato yango nde balotaka poto, bazokanta ambiance abia. Bamosusu na kini kuna bakenda ata sabanana te, akota ata bwesi to ebende te, eza tokanela ambiance moko nakoya, nakoya na poto nde ambiance ezalaka nde na poto. Yango bazobonga banzela, mutu tout saper, mutu tout saper. Namona petit na nga mo nani oyo, petit na nga Patrick Pete, vie na nga Nikes bayaka, vie na nga place aza, napesi ye mbote. Banikes bayaka, babandi forme, bandaki sasa, ocomprendre? Abetaka mpena forme ya bien, bajose Dikeno, comprendre? Bato oyo bagi foulard, bato oyo baparampolo, bajose Dikeno bayaka. Bato oyo comme nango yo olobi rien. José Dikeno wana, bavie, faut reconnaître bavie, ozo comprendre ngai? Côté respect ya bavie na ngai, nazalaka nango, mais nalingaka te te vie moko ayela nga masolo ke non, aolinga kosa ngai, ngai nandima kaka. Donc sikoyo so totale makambo yango bien, eza makambo oyo, eza makambo oyo ebongi ba ebongi eloba nango ye moko, ebongi bayekolisa yango motu te, motu ye moko fo amona intégration ndenge eza. Oza comprendre? Intégration ndenge eza à s'améliorer. Mais ngai eza kaka conseil neti tozopesa, bochanger, parce que so bochanger te, nous allons reprendre la vieille méthode. Je demanderai à mes amis et de recommencer encore de vous intégrer par la force, d'une manière, d'une autre, d'une méthode, d'une autre. Comprendre? Il y a, faut babeta bino bambata, faut basala bino nde bazulu banosala bino, po bocomprendre makambo. Voilà. Donc bazulu baza chaud, hein? Mais bazulu bango condamné bapeti wana, bazulu te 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 te. Nzona ezalaki éducation. Éducation bapesa no, parce que vous venez, vous arrivez ici en France, surtout en Belgique, avec vos mentalités de blédards. Oye, ozokanta likambo oyo eza lokwa nde biso mpe toalaka na poto, neti papi ge bino bokendaka to na Kini, likambo mpona omona okofanda biso moni koya, moto ayibi lipa, baobeta ye. Yebisa, so omona moto ayibi lipa na Franprix, bazobeta ye kutu, balingani bamema ye, bapesi ye, bayebisi ye kosalaka boye te. Ozo comprendre? Mais vol en étalage quand même, bakangaka na mbila acquis de droit, obengi mpena acquis de droit, garde de la paix, baye bakangi yo, bakemoni so basinisi yo mikanda, bacontrevention, bafuti yo bamanda. So comprendre? Omoni sikoyo, mais tanga na Kini, moto ayibaka, ayibi, batie na pina, akufi, likolo likama pamba. Omona mwa mentalité wana sikoyo, baagressivité na bango, naki sauvagerie na bango, naki nyama seko na bango, bautaka nango na Kini, nyama seko. So bayenaki nyama seko na bango na motu, bayaka sikoyo mpo baimpose bato. Alors sikoyo ça passe pas, po osala likambo devant baya yango bavandi, tu tapes une femme. Neti nga baa nabota wana, nabeta mwasi te. Je peux parler ya mwasi, ngai kobeta, kobeta na ngai ya mwasi, nakobeta mwasi na maloba, mais nasimba mwasi bo nakobeta mwana mwasi? Non, jamais. Ata finga ndenge, je préfère na déplacer, nakende na nga. Mais eza te ke lokola nalobi bo mwana mwasi moko ya komeka ata mpo na kososola yo na ndenge moko. Oh. Nakososola yo, nakodécrire bato, nakosala description ya bapartie na yo nyonso ya corps et puis na Oh. définir yango. Mpona nini? Mais non, kasi ngwana ya kobeta monoko. Ah, ok, ah, ok. Nakosimba mwana mwasi na maboko na banda kobeta mwana mwasi, non, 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 non. Là, c'est interdit, ozo comprendre? Mais bana basi mpe mosusu baye awa, soki olobi bongo, eza miziki. Sikoyo na kati ya miziki, impolitesse ekomi trop. Bato po tokomi komona na kala eyaki mwa neti vie na biso avec qui, avec tout le respect que je lui dois, avec na valeur ya légende, ndenge atikali légende na mboka na biso, Koffi Olomide. Parce que ngai napesaka vie, namonaka ye alobaka makambo mabe, malgré ere moko mosusu mwana baluki, ezaka baza mayele vie wana, comprendre, azaka to mayele. Omona, namona jeune fille moko boye, nayebi nanga kombo nete, namona ye kaka bo afinga vieux Koffi mabe oyo nga kuna komeka te, ozo comprendre? Afingi vieux Koffi. Namona garçon bamasa na biso, baartiste na biso, ba héritier, héritier, namonaki mutu na ye moko azofinga Marie Paul, comprendre, afinga Marie Paul. Marie Paul, nga nakobanda nako oser ndenge ya kofinga po héritier wana kutu aza artiste déjà, leader, comprendre. So nakocritiquer ye musicalement, mais nakoya te na banda kofinga héritier. Nakofinga ye mpo nani? Héritier wana, ndenge aza wana, aza motu moko aza déjà miroir ya mboka na ndenge ya musique. Ayemba bien, ayemba bien te, asala so nini, etali ye. Me ngai nazomona ye na ndenge ya artiste ya mboka, ozo comprendre? Na ntango omona motu moko abimi bo azofinga Wera, ah, afinga Wera oyo abeta bazénith ana, bato asala mpe bana na ye ebele, baFerre bango babimi. Omona motu moko azoka kokumisa Ferre, azofinga Fally mpo na Ferre, comprendre? Eh ben, biloko wana ngai yango ndenge naomona ngo, mais monde tozokende wapi? C'est ça le problème. Omona moto moko mpo Fally atya ye ka Fally kutu mpo ayebi na ye te, ozo comprendre? Mais aye kaka wana mpo anofinga musicien, soki Ferre, soki musicien mosusu wana mpona Fally. Mais ngai wana nayebisa bandeko na ngai, bandeko na ngai, bolongola bato bongo bapembeni na bino. Yango nde ezofingisa biso, ezobomisa biso na voilà. Ezokitisa. Ezokitisa na musique. Bino oyokata musique ezomata nde ezokita. Yango stratégie mpe ekomi wapi yango? Mais namoni mikolo naa na mwa fier na fierté na bango parce que ekiti. Mikolo ekiti. Mikolo ekiti mpena parce que na félicitaki maître Tsura Mboma. Maître Tsura Mboma abe fo toyokana, tovanda mpena. Donc nde baartiste nde bato wana bayaka komikumisa mpona kofinga baninga mosusu, fo banobetama. Fo banobetama mpena. Ofingi mpena moninga mosusu na ndenge mabe, critique, kocritiquer moto musicalement ezalaka bien. Ata nga bakocritiquer ngai mpona s'améliorer. Naloba likambo nasalaki oyo, nayembaki oyo mabe, mais lokola bandeko babi na ngai oseke nayembi mabe, fo nasala nini? Na améliorer, na se corriger. Ça, c'est autre chose. Neti ngai alobaki Marie Paul avie na ngai, Marie Paul avie na ngai, ye moto asali ngai so na aselezi na mokili oyo musicalement parlant, eza père na ngai ye wana. Donc moto akofinga so Marie Paul, ngai na kosan charge na ye. So ye na bitumba na obeta yo, so ye na guet-apens, j'ai un bon groupe, nakozwa yo, tobeti yo. Et puis oza maître soki ndenge nini, soki na bamena na bamasa na bamaître moyo oyoki nango, totanga bango, obetama mpena mpona kozwaka toxique, toxique nyama solo aye, comprendre. Nabengi tramoti na ye, bamaître baza ebele ebele ebele, bamaître baza ebele kutu oyo bamasa mosusu nano natangi bango te, oza comprendre? Action zako tovie na wana, bosana kotanga yo bagrand prêtre ya ndenge wana. Bakangala machine de guerre. Bakangala machine de guerre, omona baya toye tosila ye na yo. Donc eloko wana, maître Tshoura Mboma alobaka na raison. Donc eloko ezobebi, bozoluka noyau ya kiimpolitesse ezowuta Kisasa, so ezowuta, ezowuta na makambo wana. Bino baartiste, botika kopromouvoir bato ya ndenge wana. Soki aye neti nga, na kolinga te ata mwana na nga oyo nga na boti, malgré toata mosusu tona ba divergence na Papi Gen, mwana na nga akende finga Papi Gen, na kolinga yango te. Eya makambo na biso bapapa. Nayoka masa na nga mo Seruti Ntomo na Bienvenu Vangasele, tobenda na ye mwa basinga bani yaki mpenza. Donc kuku comprendre, coup de tête, coup de tête nanga nga nalinga Bienvenu Vangasele na bete mo mangituka, comprendre. Mais bapeti mwana na nga liboso, bana na ngai oya mikolo, bango tu basalaki mpenza, bayebi fo tofrappe pero. Babi te boprofite makambo na biso etali bino te. Ozo comprendre, oyo fiko kare bango bakotongo tobeta bango benga bino botika bango. Comprendre? Mais affaire de compte ezalaka ya soni mpo tokomi ya bapara. Ozo comprendre? Ah, botia na se, ça va. Eseleka nango nga na mutu. Yaya, omoni nga seleka nango. Banga sele napesi mbote ebele omoni yo mutu na yo. Nga seleka nango, y a pas de problème. En plus otali ke toa mpena famille. Namoni oyebi ke yo motia mpena na se trop. Te, nga natiaka na se te, naa na besoin bato bacomprendre de quoi tozokola. Voilà. Tozokola neti nga nde naabona ade ya papi, ya papi dede. Nga na koko na nga Clayston, Clayston c'est papi qui te parle. Hein, na na koko na nga Wesley, Wesley, tu vois papi? Voilà. Babenga nga mec d'ici. OK. Ozo comprendre? Ça fait plaisir. Bana na nga basi ba na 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 balisa bana na nga basi mibale. Bientôt. Et puis napesi babokilo na nga napesi bango bambote place bazali. Babokilo ya Celezino. Eh, buleka bokilo ya Celezino yo sikoyo koboskile. Boskile omona omona pena le plus haut sommet de l'Afrique. Ekwela yo. Hein? Au moins, avec les chaînes de montagne qui empêchent les courants marins chauds qui vient de l'ouest de la continent, du continent de l'Amérique latine, les cordillères des Andes, et quoi? Où ça, c'est quoi? Voilà. Voilà, donc, ngai, ndeko na ngai, tonga tobeta introduction na ndenge wana. Introduction mpe molai, mais eza quand même na voilà, non, non. Ya na importance po non, mais c'est très important parce que mboka nde ezokende, mboka ekende mabe. Yango nazobenga bato Papi Gen, nazobenga tous les jeunes et puis comportement wana surtout ya babledar wana oyo bazalaka papa mwana osala na Onatra, avanda wana plus de 35 ans, alongwa atikela bato mosusu, babenga yango relève. Balingi kotikela bajeune basala te. Eza ndenge moko na politique. Bato wana bamboso babatu bukwebo, bato wana nyonso balingi kolongwa te, mais bajeune oyo basisi classe, bajeune oyo batangi ata na badifficulté wana bazala bakosala ndenge nini? Boni AFC? Yango na kuna ngai nakotaki biso AFC bar. Ozalaka? Oh papa, nakotaki kuna mokolo nini mpo nalongwa mokolo nini? Natuni, ozalaka? Yango na ngai natuni yo te. Nakotaki kuna mokolo nini mpo nalongwa mokolo nini mpe nakolongwela nini? Biso moto wana biso bien. Bokomi ebele na baya edi bolombo balandi bino. Nayebisaki yo na yo oya. Te, nga te eza tala papa, ngai nakotaka nanga na motema motu te. Lokola yo oya te, oza déjà mpo oza parti mouvement ya mboka, bozalaka déjà, eza kaka conscience, eza conscience ya bato na kobanga. Bozobanga bato ya UDPS, bobanga bango te, baza eloko te. Bango bakoleka ndenge mpe PRD elekaka, bakoleka mpe ndenge MPR elekaka. Nayebi te pourquoi tokobanga ya bainstitution ya mboka to ya bakolo mboka. Donc Congo wana eza ya biso bacongolais. Mpela kutu. Mpela kutu eleka. Na nino na UNITA. Eleka bomino tobangani. Donc venez vous intégrer, boya kosala baadhésion na bino, c'est le moment, c'est le moment. Eza ntango oya na suka, ntango oya na suka bazoyeba yo mpena oyo nani aye kosala nini mpo asalaka su boye. Vous avez beaucoup de démarches à faire, c'est le moment. AFC bar M23 ezobunda mpo na bino bacongolais. Bakosa bino te, bakadi osa na bango, parce que bato ya UDPS batrouve batrouve une autre moyen ya kokosa peuple. Donc bafo badétériorité peuple, comprendre, badétériorité. Badésorienté to? Détériorité, désorienté aussi, et puis bainconscientiser peuple. Vous comprenez? Bah, trouver une nouvelle manière. Oui, la roue. Ben oui, moi, je suis toujours, je lis, hein, moi. Je, suis, ouais. Je suis un intellectuel, vous savez, quoi. J'étais à l'université de Louvain. Non, je sais, là, non. Là, j'étais à l'université de Sorbonne. Ah ouais, ouais, ah ouais, c'est là où j'ai appris comment, comment articuler les mots français couramment. Et couramment, je vous dis. Parce que on n'est pas beaucoup, la plupart, on n'est pas beaucoup comme artistes, comme de DJ qui parlent couramment français comme ça. Ah, Bazali. Ah, mais non, tu vois, moi, j'ai entendu une fois l'autre, là, il s'appelle comment? Il s'appelle comment? Non, non, Zepeki, c'est quoi là? Mais j'ai entendu faire, bah, français, là, il a bien, comme, comme, ma pas comme, mais alors, moi, je pense que, si je savais que, Non, mais. Nous, on a, nous, on a dépassé. Non, mais amélioration, c'est bon. Mais tu passes des dépasses. Aza, quoi améliorer, c'est bien. Ben oui, bon, non, le De toute façon, voilà, aza quoi améliorer. Bon, bah, monsieur, bah, quand ça, le français, ça qui m'a Parce que, na passé une mission, na confrère, moko, na temps, na kombote, na moni, mo, yaki direct, mutu, mo, benga, oh, ta, benga, na, ah, benga, na, zoba. Au moins, bah, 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 nani, bah, fututu, ya ndenge wana. Fututu, c'est-à-dire, fututu, place, aza, yo. Place aza ayebi. Abenga yo yebisa zoba wana afandi pembeni no alati tene basoda. Yo sikoyo okoka Nga nde- kotelema mo Eh, wana te, yoka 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 nayebi ezali Ezali, eh? ezala ezala makelele ezali bakatakata yango ya sikoyo alobi ke yebisa zoba wana formule nano ata phrase moko na français. Aussi longtemps je parlais français, moi je dis omoni bajare bafututu na oyo ye mpena aza fututu, asangisi kidada mati naki elema, comprendre? Mbamo bon na ngai okende mosika te, mbamo okeleme alali nango, alali zenga mbambo jigal alali nango do alala mabe na epuis napeselaki yango ye moko te, na mwasi na bana. Eh, na mwasi na bana, epuis so alingi abakisa arrière famille na ye. Napemaka bino donc makambo te, bapakoli nga bozoba te, kimi eke nga aza nga aza moto te, nga aza moto te kota kelmer nga ata belle famille, ata belle famille so moto azodekone mpena ozwa kelmer. La belle famille na yo? Bon, belle famille akota mwasi na nga te, belle famille akota mwasi na nga te, kote ya ba kote ya ba belle famille akota mwasi na nga te, azoba bien boyoka nga na yebi te, belle famille akota mwasi na nga te, mais bato bakozwa bakelmer eza belle famille kote basere na nga babalela. Kasi nga aza bongo donc na bafamille babof bani surtout nyonso obala nano sere te. Ngai ngai kutu nakenda kosala mwa sine ya mwasi na ngai aza na sine, yo obali sere te, oza na kelmer ya sire ezelaka wana standard nanga natiaka bakelmer. Sikoyo sikoyo na réserve yango boye. Bana basi bakoli, bana mpe bakoli mpe mingi mingi bakola na Afrique, baye bayebi kelmer bien, sikoyo batunaka yo te? Bon, sikoyo bana yango sikoyo nde bana nanga sikoyo nde baza wana sikoyo, so oyebisi bango ke tata na nauti oyebisi wa so ngai nauti obunda bitumba na ngai, nazobunda bitumba na ngai, nasala makambo na ngai, bana bakota te. Mais sikoyo so bafingi père na bango kelmer, yo nga na buzoba na yo na bona okota buzoba na yo bien, makambo na yo nazoloba etali nango yo te, déplace. Mais yo olobi quelle mère na ngai, yebisa nga sikoyo bana baosepela? Mais nde baloba na batata lokola Papi Gen, soki okesaka na libanda babeti yo, silana na bango kuna, yo mpe zongisa. Mais yango nga nasalaka, yango nasalaka eza bongo, du donner, du donnant et du recevoir. Du donner et du recevoir. Du donnant. Du donner et du recevoir. Du donnant et du recevoir. Donc tu me donnes, moi je te, je te rends l'ascenseur. C'est comme ça. Voilà. Donc ce total est bien, tant qu'on a neti le président Jean-Marie Runiga, comment comment comme petit Runiga. Oui. Je parle maintenant du président Jean-Marie Runiga. J'explique un tout petit peu au sein de l'émission, bon, spécialement pour le président Jean-Marie Runiga. Donc moi, je profite de l'occasion déjà ya saluer ba, ba collègue na ngai oyo nyonso ya AFC Bar M23, tel que président Rex, Mireille Wankake, ba, mon frère mokulutu na ngai Jean-Jacques Mamba, nazopesa bango mbote place bazali. Et puis un croco aluozi, hein, le président de la République démocratique du Congo en exil, le croco aluozi, napesi yo, napesa Riki Riki na Londres, napesi yo mbote. Et puis napesi susu maître Jaguar na Liège, maître Jaguar, napesi yo mbote. Et puis Wakanja, surtout bato na biso ya ASPL. ASPL elakisi Alliance du salut pour le peuple, eza na kati ya AFC, ozo comprendre? Napesi mo neti président président Camille, président Camille, napesi yo mbote. Papa Kanza Ipo Waiza, masala ngai Ipo Waiza, napesi surtout bamama oyo basimbi, bamama bakonzi, bamama wana so osololi na bango boye, c'est-à-dire ozozwa aura, ozozwa banotion ya mboka, bazoguide bini, baguidaka ngai babisa osala boyeboye, mpo ngai naza porte parole officiel et communicateur le plus important du chef, le président Corneille Nanga, place azala azoyoka ngai, le président Bertin Bisimwa, place azala azoyoka ngai, le président Harry Magie, le grand magicien, vous comprenez? Le général major Sultan Makenga, Emmanuel Sultan Makenga, place azala azoyoka ngai, hein? Le grand colonel, le chouchou du peuple congolais, colonel Willy Ngoma, oyo azopesa bato espoir, le véritable, le véritable, le véritable Charles de Gaulle, oyo akosala makambo na kati ya Congo wana, akofandisa sécurité mpo tona insécurité partout. Vous allez voir les Kuruna, vous allez voir des forces de progrès qui agressent des gens, vous allez voir, parce que na biso na parti na biso place to libérer po biso toza ba nde bazo continuer kobenga biso ba rebelle, tozolinga yango te, parce que babino bango mo balobai ba basala banégociaka na ba rebelle te. Lelo bango mo négocie na biso. Bapekisi babenga biso barebelle. On est des, comme on dit, des, nous on est des révolutionnaires constitutionnels. On libère le peuple congolais dans la misère. On va libérer tout un pays, toute la République démocratique du Congo bientôt là. Oh, bon, ben, bon, rien à jouer, bon, rien à jouer, bah, que non. Si et seulement si, tokoya te pe, bovanda place bozali. Pourquoi bozwa koluka banégociation et les accords là? Il n'y aura pas un sixième Doha. Un sixième Doha, il n'y aura pas. Parce que tout ce qu'on demande à M. Tshilombo, de partir calmement et par la porte. S'il ne voulait pas, s'il veut s'entêter au pouvoir, il veut s'accrocher au pouvoir, ça nous demande quoi? Un groupe de gens qui s'accrochent au pouvoir, ça nous demande de nous chasser par la force. Et c'est pour ça que nous avons la raison de prendre les armes. Donc, balinga balinga te, Papi Gen, AFC bar M23, nous appelons les révolutionnaires, les jeunes. Je salue aussi Zulu de Paris, les cordons. Et je profite de l'occasion aujourd'hui pour souhaiter bon anniversaire à Maman Olive Olembe. Tozalaki na téléphone pa kala mingi te awa. Maman Olive Olembe, la véritable première dame de la République. Et honoraire, honoraire. Ex, ex. Nasilisi nanu te, il n'est pas ex. Il n'est pas ex parce que Non, mais non, non, il n'est pas ex. Non, Elle est toujours la première dame de la République démocratique du Congo. Honoraire. Honoraire et à vie. À vie, pourquoi? Parce que la personne qui est au pouvoir aujourd'hui, il n'a pas pris le pouvoir. C'est pas le peuple qui l'a élu. Il est passé par les négociations. Il est passé par le deal. Et la deal, on va prévoir, va prévoir, bozomona ti lelo bayosigner baaccord. Baoke, basigner baaccord à Doha, accord de Qatar et tout, voilà. Donc c'est pour ça, la femme qui est bien censée, et la femme de valeur, comme Maman Olive Olembe, Kabila Kabange, Mama ni Mama, je souhaiterais l'occasion, et la femme du président, le docteur de la science politique du Congo, le président Joseph Kabila Kabange, mwana mboka, le président honoraire sénateur à vie. Omonaki baprocès, balobi so babandi baprocès, bani bani, vous avez vu, bazongisi, balobi azala congolais. Otali yango, c'est les mêmes gens qui viennent nous dire que c'est un Rwandais, voilà, comme ça, comme ça. Et c'est les mêmes gens qui viennent nous dire que non, voilà, un Congolais, voilà, comme. Mais pour vous assurer, le peuple congolais, c'était des manipulations de UDPS. Baotindaka biso tobenga le président honoraire rwandais. Aza rwandais te, c'est un Congolais de père et de mère. Comment Mzee Laurent Désiré Kabila ayebisaka bino ke mwana na nga eyako? Papi Gen ayebisi yo, bomoni mwana oyo, mwana na nga. Bino oyebi mwana ye te, mais bolandaki ye mpasa botelaka bana, bolandaki ye te. Mais bokanga mwa minoko na bino et puis batrouve système ya sikoyo. Tolobaki bozala na poto, bato oyo baja lelo oyo balobaka n'importe quoi na bapanel wala. Si toyebi bino bapeuple, bocomprendre bango. Nzala moto esala bango, balingi kosala te. Bango bazalaka na Kisasa, bafutaka bango mbongo na stade de Martyr, na bureau moko ezala na nsima wana, bafutaka bango ba 300 euro. Bango bazali awa, bazwaka ba 1500. Bato ya UDPS, bokosuka mabe. Félix Tshisekedi azokosa bino. Ye moko ayebi makambo azoluka, azoluka bakote na ye exil, akotika bino, akobomisa bino. Tozoyebisa bino. Donc nga na souhaité joyeux anniversaire à Maman Olive Olembe Kabila et puis Maman Nancy na Londres, napesi yo mbote place ozali. Et Zulu de Paris, napesi yo mbote. Surtout Baron Kisolokele, napesi yo mbote. Wana eza bamembre na biso, bacamarade na biso ya PPRD. Pesa mbote mpe tosisa. Donc voilà, tosisa nanu sikoyo te parce que totika na mwa minute, mais tikelanga mwa temps yango nazotunga naloba. Mama Bushiri, Papi Gen na nga katanga yo, moto olingaka ye bien. Pa mama Bushiri, Mama Charlène Bushiri, place oza na pe Mama Monique, napesi Mama Delphina, Mamboyo, eh? Ma Betty, eh? Napesi bino Odax, napesi bino mbote. Bango ebele, okoma na bango ebele. Mais biso toaka biso, omoni biso awa na même kaka na France, na Belgique, toza déjà 8800 membres ya AFC bar M23. AFC bar M23, toza 8000, 8900. Vous comprenez? Et nous, on est en train de dire que venez, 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 comprendre? Venez, boya, ebele, boya, ko adhérer. Parce que, avenir, bato wana, bana 2 ans, batikali nango, mais ba aussi, ça fait 2 ans, tobenga na bango. Ozo comprendre? Tokokanga oyo akotia moto akota moto akotia arrogance, tokokanga ye. Et puis ebele bayaka awa, bakokende kesu Kisasa te, tobengani bango te, mais soni na ebuka bango makolo. Ozo comprendre? Donc yango wana nabi ke nayimba nzembo nzembo joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, mama Olive Lembe Kabila, joyeux anniversaire. Mongongo ya nini? Yo mama Olive, tala mongongo ya boye eyembeli yo mama. Mama. Mama ni mama. Oza mama ya bakongole nyonso tout. Olinga olinga te. Et puis bato wana boye soki obude oyebi ke ya solo mpenza aza mama na biso. Voilà, c'est Donc, ça. voilà. Yango wana nayebi ke bandeko na ngai, à propos ya baccord, à propos ya baccord ya Ya Doha. Ya Doha, toke déjà plus de cinq fois, donc cinq fois. Bato wana, premièrement, biso tellement plateforme na biso, président Corneille Nanga na baprésident Bisimwa na baprésident Kaniki, baprésident Baudouin, bango tout baza mayele mingi. Porte parole na biso bomonaki auta koloba awa, aexplikaki bino. Premièrement, monsieur Tshilombo, il a envoyé des gens à Doha. Quand les gens ils sont arrivés à Doha, parmi tous ces gens-là, ils n'avaient même pas les feuilles de route, eloko moko, attestation moko favorable ezo certifié ou justifié ke Tshilombo moto atindi bango mpo ya kosala négociation na biso. Esimbaki te. Premièrement, tobengani bango, il faut bokeluka document wana. Deuxièmement, esimbaki te. Pourquoi esimbi te? Parce que bango bauti na gouvernement na bango ya Kinshasa, na pays na bango. Parce que jusqu'à présent, il faut comprendre que le président, soi-disant votre président, il est le président de la République de Kinshasa. Azaka na Kinshasa, asalaka loi na Kinshasa. Biso Goma, Walikale, Ituri, Bukavu eza kote na biso. Et puis biso parti tozolibérer oyo mpe tozodirige, bozomona bainvestiture ezosalama, bacréation d'emploi ebandi kosalama. Tosengi bango liboso, bango nde baza na tellement toza na 243 kaka code, boyela biso attestation moko favorable, pe justification moko ezojustifie liso wana. Deuxième négociation esimbi te. Comprendre? Non, troisième, deuxième, hein? Deuxième, toyesi bango: bino bobengaki biso, bokokondamner biso ya mort, boyi toya condamné ya mort. Et puis vous avez dit ça ouvertement na parlement. Le président ya parlement, monsieur Vital Kamerhe, aloba akondamner biso ya mort na bainstitution na bino justicière, na justice. Bokondamner biso, bokende nanu kolever, bolongola bamama na justice, boloba bango publiquement boye wana biso to tonégocie. Oza comprendre? Esimbi te. Bake bavandi, baye lisusu. Yo mona wapi biso tokangi côté ya est, partie orientale, biso tokangi yango, hein? Tolibérer yango. Bozolobaka non, boya botikela biso ata mwa forêt moko ya pamba, tonégocie. Toyebi tokotika te, mais mpa na bino na batelevizio bozwa koloba makambo mosusu, bazwa kokosa oyo babengaka kadiosha na bango wana. Ozo comprendre? Kadiosha wana eza virus moko eyaka mingimingi mpo ntango bato bazolia bambwa trop. Omona cerveau mbwa na babwa na épinière ekotaka bato, ekotaka bahumain, alors okóma na kadiosha trop. Ozo comprendre? Toyebisi bango non, biso nde toza boye, so bolongoli yango, bolobi yango publiquement, tokonégocie. Et puis ntango baye cinquième fois oyo esimbi te, toyebisa bango non, vous allez dire à votre président, alobaki ke aswana na bapante te, biso toa bapante oyo. Yango nomonaki balobaki yango nani nani nani, ministre ya information yango, Marie Muyaya, nani komi nani, Patrick Muyaya, Patrick Marie Muyaya alobaki, Patrick Muyaya. Obenga bien, obenga bien. Patrick Marie Muyaya. Patrick Muyaya. Ah, Patrick Muyaya wana alobaki yango, alobaki ke non, omoni, toyokani, toyokani te. Nous allons libérer toute la République, nous allons libérer tous les peuples. Biso toza pouvoir na biso eza ya peuple, pouvoir na biso eza ya Baluba te. Nde bango bana pouvoir na biso ya Baluba, Mokongo, Moswahili aloba te, non. Et puis ce qui est étonnant, biso toyebisi bango balongola, balever makambo ya condamnation ya bango ya mort mpa na biso, soit disant banonso barebelles, bakomi lisusu kokanga bagénéraux na mboka nini oyo omonake bato oyo mapinga okende osambwisa mapinga boye, baza bacomplice te. Papa, tala, omoni Félix Tshisekedi aza civil. So baba babete coup d'état, eza kutu même pas 2 minutes, babeti yango. Bacoup d'état ya bango ekomi combien? Ata 40 coup d'état, ata 40 coup d'état te. Bato wana oyo azokanga ye, moto anoma ye bango. Ye mo moto yo ko nommer moto oyo oyebi te na place ya Celezino, faut nommer Celezino. Ngai na yo toyebani, mais faut nommer ngai. Ozo comprendre? Bakoma et puis omoni ba mapinga na mboka basimba bato wana bazokanga ba généraux wana bazali pe na ba troupe na bango oyo bango baforme. Eloko faut bayeba. Yo oza civil, oyebi même pas kobeta munduki, ozo ose makambo bongo. Et puis bamisu bazokufa na prison. Eloba yango ndeko nanga Pero Luwara. Pero Luwara, napesi yo mbote place ozali. Mama Bibika Pinga, tokocontinue. Président vie na ngai Frank Diongo, tozocontinue. Puis vie na ngai mosusu wana obaki greffier international ze ya Edi Bolombo, ya Edi Bolombo, courage. Nayebisaki yo ti, nayebisaki yo courage, courage. Baza na biso boketi wa yambo na komanda eso, bazaka bandeko na biso bacongolais, parce que tobundela cause moko, tobengana Tshilombo. Mais eza mpasi komona bato mosusu azolobaka ye aza neti vie na ngai, avec tout le respect, le président Martin Fayulu. Eloko nga namoni asali, nakomanke respect te, mais eloko asali eza bien te. Bato bafinga yo Sénégalais, bachange na banationalité mpo bango baza danger na kochange nationalité. Bango basolaka na Barwandais, yo so na Barwandais, okomi nani? Okomi Rwandais. Alors omoni ngai, tokontinue makambo mosusu après. Ozongo mpa Papi Gen, tokontinue yango après, parce que eloko nango nasenga kaka ke biso barévolutionnaire, moto abaisse bras te, moto abaisse bras te. Wakanja, Wakanja, papa Wakanja aza toujours na biso, biso tout toza ensemble. Et puis prochainement nous, je sais que je vais voir le président Jean-Marie Runiga, le tout premier fondateur, apôtre ya Nzambe ya solo, apôtre ya Nzambe ya solo yaka papa Jean-Marie Runiga, le président de M, le premier fondateur de M23. Pardon papa, nakosilisa, tikanga so naloba makambo ya président na ngai. Le président Jean-Marie Runiga apesi biso maboko, Nzambe azobata, azotia so na bamabondeli banini. Nayebisi bino ke barévolutionnaire, motu ase tala, motu ase décourage te. Makambo eza bien, situation eza bien, tozokóma ti Kisasa. Mingimingi alobela te. Nakanisi mama Charlène, mama Monique, botala likambo oyo, bomeka bobenga ngai mpo na presse continue kitoko. Communication toza nango besoin. Baguerre numérique na bino, bakadiosha ya bato ya UDPS, finish. Congolais moko tazokipe su bino. Donc en tout cas naa na mingi ya koloba te. AFC bar M23, viva, viva, viva! Nous allons arriver à Kinshasa. Ingeta. Voilà, tokomi ya na suka. Botika malamu, la suite au prochain numéro. Bye bye. Thank you.